Nzambe molimo monsanto papa Simo Kimbangu Kiangane. Biso bikelam na yo bana na yo to zingi na mokolo malelo pambate na mikolo oyo salaki mokili mokolo poso osalaki moto nde mokolo yenga yango opemaki yango opesaki or na yo ete bikelam nyonso ekumisaka ngatango nyonso lelo ezali mokolo ango biso bayembi to sangana katango nyonso awa na résidence na yo to komisa kombo na yo to komisa yo to sanzola yo pe to zoba instruction na yo oyo ekozana biso tango nyonso libela libela po to bikisama nantina ya maloba tata mokonzi ya bule oyebisaka biso tango nyonso oyo ekangami na likolo ekangami na se ekangami na se ekangami na likolo oyebisi biso ete okosala susu mokili mosusu te okosala susu moto te me ngai nakangami na bino bajene elakisi ete oyo ekangami na likolo ekangami na se si osali ordonnance mobimba oyo ekangisi yo tata nzambe molimo santu na biso bekelamu na yo awa ose ntango yo okelaki moto ozalaki misato na moto moko papa kisolokeli azwi mabele asali ekeko papa fuma mbanza azwi mai azwi makila asopi na moto wana nde nzoto echange tobengi ye ebembe yo ya misato ntango ye ozwi pema na yo nzoto na yo ntango ofuli epai ya moto moto atelemi elakisi papa soki biso tozali koyemba soki biso tozali kotambola eza na nguya na yo papa kisolokeli ayebisaki biso solo namoniki te bozali komona pasi mokolo wana soki ekoki nayebi bapasi na bino ndenge ezali bamosusu bakokota na nkembo na yawe na kudi pe na kobetana pa mbala moko okoti papa Simo Kimbangu Kiangane eyo tata molimo santu ya solo biso bekelamu na yo tozali na pasi ya ndenge na ndenge tozali koyebisa biso kuna tozokende pasi ezali loba na bino misato na moto moko mokolo wana na kobeta coup de pied po bokota papa lokola osinyaki ordonnance na yo ozali kati na biso elongo tokoma moto moko salela biso ndenge maope bolongo na yo ezali po ete biso nyonso tozali kaka na famille moko babengi famille kimbangiste oyo ozali korepresente beta biso po ete coup de pied po moko na moko akokosepela po ete nkembo na yo ebongisama eloko ozali kosenga yo na mokolo malelo papa mikolo nyonso tosengaka yango ndenge okangami na biso opesa biso mayele opesa biso bwania opesa biso bososole nguya na yo oyo otiaki kati na biso esala pesa biso bobangi bwa nzambe ezala kati na biso po bobangi bwa nzambe soki eza kati na biso tokoyeba kosalela yo tososolelikamo nyonso tata nzambe molimo santu toza na mingi ya koloba te mai topesi epai na yo papa olimbisa biso osalela biso na mawa mpe bolingo na yo po ete moto mwindu azali komona pasi bisika nyonso akokosepela tala mokili ezali susu malamu te bitumba ya ndenge na ndenge otala na este otala bandundu otala bisika nyonso papa yeisa kimia na yo soki oyeisi kimia na yo ndenge olobaka ntango nyonso tokosala mosala kamba ekotongama po kimia ezali ozo kosenga ntango nyonso tala bana na yo tofandi awa mingi tofukami awa tozangi kozwa mosolo ezali pasi papa ofongola biso po tozo kotongatonga yerusalemi bapasi ezingi biso ya ndenge na ndenge na nzoto mpe molimo bobele yo papa olongola biso mpe nzoto maladi esalaka te oyo ya kolongono yango nde esalaka mpo mosala epesini biso eza na kunzulu awa orelanse misala mpo tosala yango mpo tozala kiligini nzoto ezala makasi tosengi opesa biso makasi wana longola biso bapasi oyo ezingi biso mpo tokokosalela yo papa tokopesa mpe maloba na bambuto deja ndenge toyokani na bambota mpona likambo moko po tosilisa likambo na biso mai oyo tomemi
solo esika yo ozali ozana bato ebele o balandaka yo o bazingi yo kama mai kama ji eloko nyonso to meme papa to pesi maboko mayo mpona kango oyo oza na yango to pesi maloba na mbuta dirija na kombo ya tata mwana molimo santo nzambe na biso esali bambule ebele oyaka kopesa biso nzembo oyo okosengaka mingi la lumière de Jésus-Christ nzembo wana opesaka biso ezalaka na bakouple mibale oyo tokoyembaka kasi na boyei na yo awa outi na braza na séjour na yo ozali awa na babeko tokosalaka chaque samedi ndenge toyaka kolalaka papa obakiseli biso lisusu couple mosusu eyaki kopesama na version française nde yango wana papa soki esepelisi yo bakoka koyemba yango mpo ete oyoka troisième couplet oyo ye kopesa na biso bana na yo ya dirigeant yango wana papa nzembo wana okosengaka yango mingi toyembaka yango na lingala toyembaka yango na français toyembaka yango na kikongo nde mbala oyo ezwami na français nde rapport toye kopesa epai na yo papa na mikolo oyo yo ye nde opesi biso troisième couplet nde maloba ya biso bana ya dirigeant tozalaki na yango epai ya yo nzambe na biso tosilisi na kombo tata mwana molimo santo amen na kombo na tata mwana pe tata molimo santo merci nzambe molimo mosantu nzembo wana ya la lumière de Jésus-Christ moto azwaka yango ezali papa ndungi dimfumwa tezo Joseph wuta na 1965 nzembo yango na histoire toyoki na bambuta ke tango papa mfumwa longo awajaki na delegation nyonso ya lingomba tango awajaki na poto nzembo bayembaki moto asalaki traduction nango na français ezali papa mbemba Robert bango nyonso bazali susu na biso te biso tango toye nzembo yango toyebaki yango lisusu te kasi tango tata molimo santo oyebisi biso ete toyemba nzembo wana tobundaki bundaki opesaki biso devoir totia yango na minoko mosusu lokola ezwamaka na kikongo papa mbemba atia na français nde biro technique asika etiaki na lingala ndenge mama directrice auti koloba ntango yango samedi ya le 30 novembre na butu to répéter yango kaka po ezala kaka ya kobongama mbala mosusu ekosengama nde papa Wince aza pe mozwi nzembo molimo ezwi ye abandi koyemba couplet oyo na français yango wana papa totali ete moto azwaki nzembo yango na 1965 papa mbembe papa ndungidi 2022 le 30 novembre moto aye kozwa couplet wana papa Wince papa esali 57 ans après et sali biso kobanga tolobi nzembo moko ekoki kozwama na bato mibale alors biso réponse ezali te ntina wana topusanaki liboso na yo tata molimo mosantu tolakisa likambo oyo soki ekosepelisa yo ndenge osalaki biso na le 5 octobre 2020 na nzembo ya nayebi ete bozali na pasi ntango otuni biso esuki tolobi ingeta yao olobi na biso oh, esila te alors biso mpe tozongisaki tolobi eutaka pai na yo tata molimo mosanto soki esila te bakisela biso eumelaki te 5 minutes eleki mingi obakiselaki biso bacouple mibale wana kasi différence ezali ete oyo wana moto abakisaki bacouple wana ye kaka moto azwaki nzembo yango mais oyo 57 ans après moto mosusu nde aye kozwa ntina wana topusani
toyoki sa soko pesi nzela toyoki sa oyango oyoki okoyebisa biso oyo ezali epai na yo na komo na tata mwana pe tata molimo santo. Amen. Jésus nous avait promis la venue du Saint-Esprit. Sa promesse est accomplie en Simon Kimbangu. Avançons en ascension. Jésus nous avait promis la venue du Saint-Esprit. Sa promesse est accomplie en Simon Kimbangu. La nuit envahit l'univers, la lumière est délaissée. Jésus nous a porté la lumière pour sauver tout le monde entier. Jésus nous a porté la lumière pour sauver tout le monde entier. Na komo na tata mwana pe tata molimo santo couplet yango wana papa ba pesi biso soko soki biso toza misu ya kokufa parce que tata molimo santo ndo zali na misu ya komona to sili si na komo tata mwana pe tata molimo santo. Kimbangismo ye. Papa ndenge to pesi loba penzambe oye bakisami. Ndenge uzoko senga kimia, to senge pe kimia na mboka kisasa. Bakino pa bakoma au na santo dake papa bataka siri eza ebele. Ya bakuluna. Ya basoda. Ya batu ndenge na ndenge. Papa bongisila biso. Poite okota na ba ebatu nyonso poite kimia ezala. Tovo senga papa oteme la biso to pese yombote. Soke to lobi esili to katambala moko. Merci. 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 Bana papa, oh yeah.
Molimo Santo, oye! To bongi sama boko, to pesa tata abiso mbote, pe to pesa malo bana kombo misato boule. O kombo ya tata! Ya mwana! Pe tata Molimo Santo! Papa to pesa malo. Kimbangiz moye! Kimbangiz moye! Kimbangiz moye! Kamba oye, Kamba oye, Kamba oye, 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 Na komba tata mwa na pe tata Molimo Santo. Dingi na lobakata unionso. Bajen. Tomi pesa penza. Na musale ya tata Nzambe. Toyokani ya? Banze mbo ite ibiso. Matei peza kuleka maramu. Preske makambu ba papa baza kolo banabiso. Eza komona na. Likambu eza kolo kanzela. Likambu atatanza mbe. Bongo bie bongo te. Yango tozo senge te tomi pesa. Bati la bile mona biso makamonyo se komi pene uluka mikro pesa la mota moto mi bale oyaka la moko na otuna wango kamo moko ngana linga kali kamonyoso temo azala azala bi azala te bambuta bakonze bayaki kota la biso dingi bayaki kota la biso bino boye banini balobaki la biso entre papa mududu obie papa Kano zi baba ngolo susute, nani yenu? Kwa mba yaki ba nani ba, lobe kina biso ni? Na kombo ya tatamu na pe tatamu li musantu. Papa, makambu nyonso yotozali kumona, bobongi saka yango deja utakala. Oyebi saka biso, eglizi kimbangiste avan likambo yemona na banzembo ibimaka liboso, profesi ibimi liboso nde likambo yeko sale manasima. Ezalaki mokolo ya mardi kaka ya semeno yotozali papa bengi biso toyeba kite nzoka nde bakonzi ya leta bayaki presque 17 personnes bazalaki mokonzi ya mboka abongisi organisation oyo babengi organisation ya republique na biso mobimba pona identification ya population basala lokoto benga yango lokola recensement me ba pesi yango kombo ndenge wana basala identification ya mutu nyonso ko banda mwana muke bakotala lisusu teke oya komi deja mokolo ne organisation na babengi yango ONIP ndenge boyebi mokili ndenge komi mutu nyonso soki azwi likambo bayebi
que le cambo yopoye bonga, il faut papa kaka. Ne yango bayaki, mokonzi, asengi na papa alobi, toko kiko sale loko te, soki yo pe sinzela te, soki yo pe opambo libi sote. Nde yango, papa ayaki ko repondre alobi, to sepeli loko la boye, oyo boye ko luka toko pesa bino yango. Makambo yo ezali ya lelote, nzembo ebima deja kala. Ezali kolobela makambo ya carte d'identité ya moto na moto mondimi nyonso citoyen nyonso il faut zala na carte na yeto zala ka deja na nzembo tango papa alobi ndenge wana nde mokonzi wana asengi na papa alobi soki ezali ndenge wana papa ekosunga biso mingi bayembela biso nzembo wana tochia yango na ba television na ba radio batu nyonso babanda kolanda na RDC Mobimba nde na sima bayaki kosenga audience personnel mutu na mutu asolola na papa na ndenge kosenga mapamboli ya mutu na mutu nde mwa mukeza laki ndenge wana soki nde kwa kukomplete na kombo na nzambe tata mwana pe tata mulimu santu papa simo kimwa unkiangani ndenge kulubaga na biso tango nyonso temwe ya nzambe mutu e temwe ya mutu tata nzambe solo mkulana tubimaki bimaki Tunganza musika na benga mingi na lombango Bande kwa na bayaki Mwana yete biso Sotele mingi na Afrique Central Biso nde na RDC toza na system ya carte d'identité Alors utamwa tangu mulai Toza kanangoli susute Nde tata mkonza mboka Esepeli siete asa organisation ba bengi ONIP ONIP onezali Organisation Nationale d'Identification de la Population Alors, esengilete ndeko moko moko situe, kongole moko moko azana carte d'identité. Nde bayaki babi, biso toko komisale late, tozana nzambe wabiso tata wabiso, azakuna na centre lake, esengito kende pa na ye, tosenga nzela, pea pambola biso, na musalo toko sala. Na biso moko, toko kokate, nde tina bayaki, antuka delegasyo ezakia makasi, mokonzela bangondo azwaki maloba. Abi papa to yeye pa na yo toko sala likambo moko te soki yo pesi biso nzela te soki yo pamboli biso te nde na tina wanete basengaki o basengaki nde sima moko moko na bango asengaki wako senge pa tata mulimo santo e na suka chef de delegation abi papa na sengi pona biso nyonso pambola biso pona musala toko sala yo akompani biso pote resite zala kasi ngai moko chef de delegation na zape na mwani pamboli na kosenga a wiklo biso mibale toko zala kaka biso mibale kaka na senga mena ko senga pona mukumba munene ba pesinga ye oyo ndenge papa prima lobi tata yange na yebaki yango ye tozana ye esengele te mutwaza na document o akoko tambo ya nango yango ana apesaki nzembo ina na dekora suki ne banda jeteki o jeteki nzembo luki lwengela ne nzembo wana yango epesamaki na tina likamba identification muta pesa tata mulimu santu ye ya telemiao Tang bamba sisko lobabi ah wana maloba papa tang bamba sisko senga lobi eh papa zui maloba bien makambo bolobi ezana nzembo hatu na biso batumi baletu za yona jite ki moko mutu a kabine na biso msusu to bosani ti to yeko se rappeler ke papa nzembo ango luki lwengela a bien nde mukonzi delegation ya ONIP asengi na pete papa osunga biso na likambo pete nzembo ango eko koyembama ekende etambula mokili na biso nyonso ya RDC pe na mokili mobimba bayebete ya solo likambo tongi tosala eza likambo ya tata nzambe papa mwa moke tokangaki na mokolo yango nde yango wana o tokosala témoignage na mayi otuni biso papa na kombo ya tamwa ata mosantu amen je teki aye aza na ye ayemba eza ngai na kikongo bochape na lingala boexplika Bye.
Kombo ya tata mwana pe tata molimo santo nde molingi koloba boyi luki lwengela ebana luki lwengela bomilengele bana bomilengele makala zuzi wa ose ivango wa mai mazalaka kala yango na lingina sala sikoyo kina bampembe ya bana ndongi mwa muti tango wana na teyaki bamindele wawu beno bandombe se ilonge la sikoyo na lingina teya epai na bino bayindo ya tumini makesa mameme na yeno vanza na tindi bato nanga ya nkuma basoda nanga ibazali na bino awa matela mene muzimpambo kweli tini na bayo wa kiese tangu wana nzembo zomaki na 1989 mvu aluna na donki ya biso pe ezalia esengo nzembo ya mwana papa na kombo tata mwana pe tata molimo santo amen ya mwana biso soki tolobaka tosa leta leta nena azana pouvoir ya biso batu bongo bie bongo te papa tango azango te ya biso na likambango esi ewumeli bie ewumeli te Esalami bien, salamite. Mokili mobimba toza na mpasi. Elaksike programme oyo bango ba mona kyango avant. Ke 4e génération akoningisa mokili. Eningani bien ninganite. Wana tolanda ka oyo bate ya biso to sali la pe o ba no te ya biso na kanisete lokola ba senga ki yango tango yo kobima luka moye po za na ngo to yo kani ya programme yango ko na zara ki na opo na oye biso bino po na lelo ba bonde li de to zo ko senga ba bonde li Mwana ya Kongo. Tuza na ba promesse mingi. Depuis likambo bimaki na Angola. Na ndona Beatrice Kimpa Vita. Kimpa ila kisinini. Masano. Vita. Ebitumba bie guerre. Ya loba kili kamba tata simo kimbao. Biso pe toza na nzambe na biso akoya. Ne ayaki kobota mana 1887. Le 12 septembre. Kimba. Vita.
lisano na guerre. Les trois Congo tous dans le programme nene. Mais biso na biso pe koyo kanezala kate. Tu yibi kete likambo munene kuyela kibiso foto lingana foto yokana kokabwana omwana Satan profiter kosala makambo oyo ya lingi mais soki tuza kolingana tuza ya kokangana Satan moya kota eza te yango tolobi makasi na biso na mabondeli tosilisi na kombo tata mwana pe tata Molimo Santo. Amen. Bana tata nzambe Molimo Santo oye moko na moko toyoki malako mantina ya sikisiki oyo tata wabiso apesi biso tootonda mango to bomba to sala poto zwila ngomba na mokolo masuka na komi sato abule okombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Papa, au camp de la Bondele. Nzembo et Badija Bayemaki, au couple Moussous Matiwana, Moussous Pé Zali, Ezali Zali. Onzambi, onzengi en Kano. Eza combien? 4. 5. 4 ans moqué. Vous évitez. Tu évites, papa. Vous évitez. Ingaïta, papa. Vous évitez, tata Saïdi. Vous êtes musicien. Ingaïta, papa. Vous tournez sur les armes. Tu es un peu. Ingaïta, tata Fumalongo. Ma bombe mise à Ebele. Bon de là. Na komba tata mwana pe tata Molimo Santo. Bo batela ki biso na butu. Bo batela pe biso mokolo alelo mokolo ayenga. Oyo mokili mobimba bazali kokumi sabino banzambe na biso. Zala na biso ba ile a programme tisuka. Mokolo alelo zala na biso elongo. Na komba tata mwana pe tata Molimo Santo. Amen.